papa na nzambe to sosenga lelo papa na nzambe to sosenga lelo la seule capacité surnaturelle ne bouka ka ba limite papa na nzambe to sosenga lelo to sosenga papa pona kosala mosala na yo papa na nzambe to sosenga na bangomba ba jeune pe ba prier donc on met des colons celui qui prie est capable de tout. Onze ambassades, donc on combat jamais.